Centre Bravo Plante. Allez, Bessi Kimpese, Bessi Lukala, Bessi Congo Central, tout bout de la Timon. Bandeko ya Kimpese, Lukala, Mbanzangongo, Kisanto, Kwilungongo, Congo Central Mobimba. Bomitung Santier, solution à bino, ezali toujours Centre Bravo Plante. Centre Bravo Plante, azali ko sel salpe ko prévenir biso na ba maladie pelé. Bino bozali na Kimpese, na quartier 1, quartier 2, quartier 3, quartier 4. Centre Bravo Plante à votre disposition. Tozali ko traiter 33 maladies à base de 119 plantes médicinales. Dans Centre Bravo Plante, on a le bico ezali kakana à base de 119 plantes médicinales. Na oitali traitement et prévention. Dans Centre Bravo Plante, bakisi nyonso ezali na dosage nango. Sokoyi na Centre Bravo Plante, en tout cas kozala décidé okozwa mbala mokolo biko kaka na bakisi oyo esalami na nzela banzete kisi lokola kamason ezotraité hémorroïde, infection na nzela masuba, estomac na ba douleur musculaire, pomade de vedila ezosalisa maladie ya peau, mpese kwakara tope makwanza pe lisusu ba filaire. Tozali na huile sukula ezotraité sinusite. Tozali na poudre nsukumisi ezali ko traité éjaculation précoce, kozanga appétit, hémorroïde. Tozali lisusu na tikitala ezali ko prévenir tension, douleur articulaire, penaba glycémie, pomade de nkindangolo ezotraité pa douleur articulaire, musculaire, fièvre pe brûlure. Poudre ntanini ezali pour la prévention et traitement ya cancer na glycémie. Tozali lisusu na poudre wandianga ezali pour la prévention et traitement ya gastrite. Tozali lisusu na biocongo ezotraité diarrhée gastro-intestinale, douleur musculaire. Tozali lisusu na bioconda ezosalisa asthme, angine, douleur, rhumatisme, infection respiratoire. Poudre ntiwamene ezosalisa carie dentaire. Bane ya Kimpese, Lukala, Mbanzangongo, Kwilungongo, Congo Central Mobimba. Papa, mama, eloko ni ezotungisa yo. Stérilité, kozanga mabota, prostate, faiblesse sexuelle, sinusite, infection urinaire, ya kambango na Centre Bravo Plante. Centre Bravo Plante ezwami na avenue Makombo numéro 1 quartier de bis Kimpese. Sokoni Kobenga 089 53 72 549. Centre Bravo Plante Eza ouvert Mikolo Nyonso de lundi à samedi de 8h à 14h. Ceux qui ont écouté un docteur Olia et l'autre côté. Tout ça à base de 119 plantes médicinales où les alliés analysés pour traiter 33 maladies. Bana Kimpese, Lukala, Kwilungongo, Mbanzangongo, Kisanto, Pona Bino, solution et si et Monana. Centre Bravo Plante, médecine traditionnelle scientifique Congo. Olingi Komona Zotonayo et Zonga Nenge Zalaki Kala, Yakambango dans Centre Bravo Plante pour votre traitement et prévention. Oye Malamuna Bino Bon sur nos Centre Bravo Plante. Pas maladie de la peau, Kosanga Kobota, rhumatisme, règles douloureuses, dermatopée, prostate, infection urinaire, caca, la Bravo Plante. Bonjour papa. Tokuti yo ofandi comment on peut faire na quartier ni? Kombo na moseka na vana quartier premier. Le bon makasi? Kombo na moseka na vana quartier premier. Na quartier premier. Merci maman. 31 août ezali journée internationale ya médecine traditionnelle africaine. Alors motuna na biso ezaboy. Est-ce que ba traitement ya médecine traditionnelle to kiboko ko na biso soki mutazui traitement na nzoto na ye salara vraiment traitement ngoto esalara. Esalara. Mais sikoyo tokomi komona médecine na biso kiboko na biso boke na kokufa. To sala ndenge nini poto batela ba médecine na biso. Elo to sala poto yeba kiboko na biso na bango o basalaka bakoka ko registre ka mususu poto ko sala kiboko na biso. Enregistrer. Sikoyo conseil ni opesa na bango batu basala. Conseil na pesa na bango batu basalaka oba msusu omona ke bukoko esimbi te yango bisika kendele kobeta masolo ke bisika na kenda bukoko esimbi te yango ke topesi conseil pa na bango bakoka kosala likamba makasi oyo kokekwe ko supporter ke bukoko na biso ezonga ndenge mokili na biso ezali. Merci. Bonjour papa. Bonjour papa journaliste. Kombo nani pe fanya quartier ni? Bon, kombo nanga na oba yebeli nga na obotami na famille na biso ezande grâce.
mais du point de vue ya baétude babengela bayebelaka mingi na komba Miranda Miguel nafandi na paroisse Kimbangiste quartier nde nayebi te mpo naza mopaya quartier 3 j'espère. Merci papa. 31 août ezali journée internationale ya médecine traditionnelle africaine. Alors motuna biso ezabo est-ce que médecine traditionnelle africaine na nzoto bato pe esalaka? Oui, esalaka parce que nga pe na vivre makambo ebele na vie oyo eza ke na médecine traditionnelle na moni ebikisi bamisusu bazalaki na cycle leka na nzoto, mais du point de vue ya ba médecine traditionnelle mutu pe abiki. Donc esalaka ti lelo esalaka. Alors médecine traditionnelle komo kene na kokufa na kosila tokosa ndenge ni poto batela yango. Bon, pona ko batela yango il faut que kaka tobomba mibeko nango parce que ezana batu misusu taba yebisi bango ko kata nzete oyo te ko sala boye te mais ko strake kata mais pona kolona akolona te yango foto batela mobeko taba pekisike loko ko simba te ko sala boye te ko sala te parce que nyonso wana yango ndezo bikisa biso. Bonjour. Mama tomoni awa kombo nani po fandi wapi? Comme on a blandi na vendre na ime quartier 4 na okela na ndaku pour la kesokula. Merci maman. Le 31 août ezali journée internationale ya médecine traditionnelle africaine. Alors motune zaboy. Est-ce que médecine traditionnelle to kiboko kona biso esala vraiment traitement ya malamu na nzoto bato? Bon boko kona biso esalaka. Bokoko na biso esalaka na ndeti na biso to salaka bokoko. Bokoko na biso esalaka. Na ba oyo ba salaka ngo ignorance c'est pas na bango pe esalaka te. Esalaka te. Mais pas na biso to ntima na biso mfumu kimbangu esalaka. Esalaka. Siko mutuna ni bale awa médecine traditionnelle komo kene na kobunga. Parce que comme déjà étouffé, tout ça nini poto sauvegarder yango. Mais faut zong sa bokoko. Bukoko fwezonga parce que batu bazobunga bukoko balingi kaka likamba bongai mais bukoko penza fo ezonga ko conseil nini opesa na batu basala ba traitaka na médecine traditionnelle. Bon conseil na opesa bango basala bon batu mususu basala na ndenga mabe batu mususu basala na ndenga malamu. Donc ils ont capacité donc il va faire la caca na ndenga malamu. Merci. Bonjour maman. Bonjour papa. Kombo nani po fandi wapi? Kombo na ngama ntala Germaine. Na fani na kisasa na yaka pa ya mwana ngana lukala. Kombo na ye Irène. Irène. Merci maman. Le 31 août ezali journée internationale ya médecine traditionnelle africaine. Yo motuna na biso zabwe. Est-ce que médecine traditionnelle to ko traiter na kibokoko na biso ya batu mwindo esalaka penza ba nzoto batu to esalaka te esalaka pa matenga moko pe na kutuna zona banjolo na makolo abakata kinga pe ezo sala nga pe bien meleki bakisi ebele na ya mindele na mona ngelo kote na zo bakisi wana sikona bani ko mona sava siko moni sava conseil na kopesa bango boy so moni na mindele ekokite ale kende ko traiter na batu na bokoko lokola exemple lokola banyoka nkau wana na mindele esimbaka te esimbaka kaka na bokoko lokola ba rhumatisme wana kaka na bokoko na mindele esimbaka nango te panga moko na moni yango experience nango na meki na mindele eloko te na sisi mbongo eloko moko te melia na meki na bokoko na bano mona bali ko simba ngai. Merci maman. Bonjour papa. Bonjour papa. Kombo nani ufanya quartier ni? Merci beaucoup. Kombo na ngai Kilapi Ferdinand na vana quartier D, président des motocyclistes. Merci. Merci papa. Le 31 août ezali journée internationale ya médecine traditionnelle africaine. Alors motuna na biso ezaboy. Médecine traditionnelle est-ce que esalaka vraiment na nzoto ya bato? Oui, effectivement, médecine traditionnelle et ça le rapport dans le temps où ancêtre na biso médecine moderne za la guité tu vas vivre na nini kaka na banzete na biso ya bokoko yango bana ko simba batutina ba fefo et puis eza na ba village mususu eza penza na ba hôpitaux te ya médecine moderne bazoko vivre ga tilelo na médecine traditionnelle. Effectivement et ça la katilelo. Merci. Siko awa lelo yo to mona médecine traditionnelle c'est comme étouffé comme kena période. Pour ça, nous pouvons sauvegarder médecine na biso. Oui, merci beaucoup. J'espère que l'opaliboso est ça là.
ngai na koyi kotala ke esengeli liboso ministère ya environnement et joie relève nango c'est parce que bazali kokata banzete na bamboka kupona bakoni tout ça kotumba bazamba illégalement même na temps oyo yango te sans toutefois contrôler banzete nini oyo peut-être ezo kosunga biso na niveau traditionnel donc esengeli ministère ya environnement et mega kotalaka tango bazotumba bazamba to pe kokata banzete siko conseil nini opesa pona bato basalaka batretaka donc to basala métier traditionnel. Oui, merci beaucoup. J'espère que le conseil va continuer la recherche. Il y a capacité au bazanango et soukawanate va évoluer pour que les autres aider batumaka au Kenya va traiter soukanango va quitter au moins la bazoni la médecine traditionnelle au moins que mutumoko boye docteur moko traditionnel a simbi épée a vu guérison. Donc va continuer à multiplier d'efforts pour que médecine abisso traditionnelle et qu'elle bosse. Merci. OK, merci. Comment on peut faire Comment on a Jires na quartier nini? Na fanya quartier 4 Madiani. Quartier 4 Madiani. Merci papa. Le 31 août c'est la journée internationale de la médecine traditionnelle africaine. Alors motune zabwe. Est-ce que médecine traditionnelle na nzoto abatu et traitera vraiment nzoto kolongono to ndengeni? Oui, et traitera. Et traitera. Alors après oui. Et traitera comme les toujours les prostate. Parce que mimi na bukoko na banzete ya bukoko sikoyo awa médecine traditionnelle comme okende na kobunga tosala nini po to sauvegarder médecine traditionnelle? En tout cas nini pardon médecine traditionnelle voilà eloko ezosala bongo omoni bato bazomipesa tro na bakisi ya kindele bazobosana bukoko or bukoko etetana pena. Alors pour te garder yango do bato nde bazosala yango nde bateta yango nde na voie normale po bato do bafantire bakomitro ati asali bo eloko esimbi nango te ekomi bato kosanga mele eloko yango esimbi te abengi moto yango afantire effectivement faza la fantire donc soko oyebi na eloko yango te etika po ozobebisa bukoko ya bato baoyo nde bayebi yango bango nde basala yango na voie normale po eza na bato pena azwi traitement ya bukoko sec abongi mpe kitoko. Si vous conseillez ni opesa bato oyo batretaka na kiboko. Mon conseil oyo ngana zopesa pa bato batretaka bukoko. So mo ngana incapable ya koteter ngo soit ozoye ko la source otana débutant. Luka okoli sapelana na mayelo wana bien. Comme ça obanda koteter bato. Ko mabe ezala nini. Merci papa. Bonjour papa. Bonjour papa journaliste. Tokuti yo ofandi awa. Comment nani pe ofandi na quartier ni? Bon, navandi na paroisse Kimbangiste, paroisse centrale ya Kimbangiste. Nazali révérend pasteur évangéliste ya centre Kimbesi. Kombo nangai papa Ntimba Matuvangwa André. Merci papa. Le 31 août ezali journée internationale ya médecine traditionnelle africaine. Alors motuna na biso ezabwe. Est-ce que médecine traditionnelle est traitaka est-ce que ça la kapenza na banzota batu to isala nango te? En tout cas médecine traditionnelle na ndenge na expérience onga na age onga na komi vraiment eza na impact na zana ba kamingi nga na moni oyo salaka neti kosalisa na mona na vie na ngai batu bana bazana barat ezo kosunga bana oyo bakoyaka maladi ya ndeke na mona babika ba mama oyo babotaka te na tradi en tout cas pe babotaka ba mibali pe oyo babotaka te bazana ba difficulté vraiment babotaka na zana ba ka o na moni ba tupe ba diabète tradi azosilisa diabète mais na mundele ezosilaka te ozomona différence eza wana na mundele tradi pardon diabète ezosilaka te. Merci. Nga naza awa nakoloba nazal diabétique mais oyo eko silisa ngo ezali tradi. Merci papa. Alors médecine traditionnelle comme kende na kobunga to na kosila kati na Congo na biso to na Afrique. Alors nini tokosala po to sauvegarder to batela médecine na biso traditionnelle? Donc conseil kana ko pesa na ba oyo bayebi musala wana babomba mayele wana te balakisa pe na bato mosusu ndenge tomonaka bamindele bazalaki ba égoïste te mpona kolakisa biso médecine moderne bazotanga ngo na classe. Alors esengeli ke fale batala batechnicien oyo bayebi kosalisa
babanda opesa pe cours na classe basala ba former ba classe tradi oui sikoyo mpona bato basalaka yango nini koloba na bango mpona bato basalaka yango oyo batraitador basoigna ya métier traditionnel yango na uti oloba donc bazala baégoïste te parce que mabe ya biso bato mwindo soki oyebi mayele moko bokobomba yango kolinga kolakisa yango mutu te mpo ezala kaka neti héritage ya yo moko me or ezali bien commun nzambe alakisaki mayele wana bakoko na biso mpo to misalisa omoni alors mpo na ngai selon nga donc bafongola mitema balakisa yango na bato même ata l'état a enregistré bato wana mpo bafongola école mpona kolakisa te mayele wana. Merci papa. Papa, tomoni ofandi akomona ni pofandi wapi? Moi Michel Nabanda na Montpellier. Na Montpellier. Papa, le 31 août ezali journée internationale ya métier traditionnelle africaine. Mushuna na pesa boye. Est-ce que métier traditionnel est traitera vraiment batou ne solo? Oui, et que batou solo parce que na pe na ebi batou oyo basufi malade par exemple malade à prostate. Gravement pena malade esenga batrete akenda imer bongo ezadie puisque traitement nango esenga mbongo ebele ezokoma kota ba $1000 ba 1500 pe ya des fois tu peux ba $800 voyez des choses pareilles mais mbongo ezadie ti ba memie na bokoko ba traité ba kisi komela pe mutu pe azongi pe normal na yebi dekona biso mo ana humain et si moi penabe normal penabe ndenge tozabwe penabe c'est normal déjà petit ya moi donc na ko encourager que no batana basala ba biloko wana bakisana ba continuer toujours ko ça ba biloko sikoyo awa médecine ya biso komo kene na kobunga na kosila na Afrique awa tokosala ndenge nini po to sauvegarder médecine ya biso bon en quelque sorte c'est notre bien et ya mais biso moko pe que notre tozosala que notre po ebunga peut être tozomi pesa trop na bakisa munini kotosala nini po tobatela yango nous continuer toujours kosala yango que notre tozomi pesa mingi na mundele te mais bato basala yango ba continuer toujours kosala yango balinga donc conseil mpona bato basala yango batraitaka bato na kibokoko bon bakolisa. Merci beaucoup ndeko na biso Christian Walunga. Je crois que mela mwa mai mukie isika yo zali soki na Montfleury po ngai nde obongama po me akopoza so bakota madiada bakota quartier 3 tozwa nano mwa nzembo mukie po sepelisa bandeko na bandako bo déplacer te bo zapo bouger télécommande te Christian meka kozala sala mwa déplacement pour que azonga susu bino na cité bolobini Freddy Lowa Mike Tubanza, Jean-Paul Giangana, play. Tata Timobu Bantula Munikalu, Kwenda Kupoloko, Yadi Lukalu, Kalalenda Londo Gato. Yendele baituka baikula imbangu kwe yekengende mono lubokela bana bame ya bakani tina ngabwe balinda ya tisilenza ya basisila kidimbuke ya tamula ya bakani tina ngabwe balinda ya tisilenza ya basisila kitimbuke ya tambula kwase yalake yala babasimo yalake yale yalake yala nunga tike nunga kanda ndone yalake yale yalake yala kwanza kalomba janganda dole ame makuka mpika kela mesada kasi ame mafompika fulumuna kasi limosona kende mobenda banananga na yebisa bango lolenge bakotambusa mokili oyo Bango
tambusa mokili oyo natikela bango elembo oyo ngai nazuwa na tata ngela kolonga papasimo biso tokolonga asengaka bongo lipanda ya yo moyindo alamusa bongo bidembe na mokankama alinga mwana afrika lamuka mpona moni liboso nakende obenga banananga nayebisa bango lolenge bakotambusa mokili oyo kela bango elembo oyo ngai nazuwa nayebisa bango lolenge bakotambusa mokili oyo natikela bango elembo oyo ngai nazuwa na tata ngela kolonga papasimo watise mayurada dajitu Merci beaucoup batata ba maman, je crois bo sepeli na nzembo uti ko beta wana pesi bino ambiance et pesi bino mémoire, je crois ndeko kisa walunga akomi déjà disponible. Toki na biso soso na dia da suki wapi yeka mtu biso bisika zali. Le 1er septembre na turopata inosambela na ifesa pour célébrer journée internationale la médecine traditionnelle africaine. Donc yo pende ko goya no le festa wana o sepela ensemble na turopata. L'église na bino pe ko boso na te rappeler pasteur na ba prière bon mais ma médecine traditionnelle na ba prière faut que ni liboso nzamba bimisa batama yele so sebele ko makambo komi ko déborder biso fadilo wa mais biso bisika ndeko Christian zali auto continue play. Bonjour papa. Bonjour. Tukuti aux awa kombo nani pofandi wapi? Kombo na Papa Lando. Papa Lando. Merci papa. Papa, le 31 août ezali journée internationale ya médecine traditionnelle africaine. Alors motuna na biso ezaboye. Est-ce que médecine traditionnelle to kiboko ko na biso esala rapenza et traitera rapenza na banzoto abato? Koleka mundele. Pusiso ogomona gelika mususu. Wewe ukitungisa yona makama mundele me elikasa mko ya mukeso kana la kitu ya mpe. Net. Donc tout ça l'erreur pour ton église à Bunkoko. Pour ton église. C'est quoi papa awa kiboko ko na biso to médecine traditionnelle na biso et que nous kende na kokufa to na kobunga. Ni to ko sala po to sauvegarder médecine traditionnelle la biso. Bon. Ce que je kende ko ta kokufa erreur ya bino bana miti. Tawu na zana bu moyibu na zo so kende tala likasa we. Ah ko ta na jade. Gal omuni likasa we e bi saka mutu. Pona boyibu. Mais bino tabako likako yiniseyo bumona ganete ba vantiri kakame orke Bunkoko eleki kimundele na traditionnel ya Bunkoko penza makasi ko leka mundele. Merci papa. Bon sikoyo conseil ni no pesa pona batu basalaka médecine traditionnelle. Bon conseil na go pesa bango dans le sens que omoninga ngana zaliwa na tata nanga azalaki kusala makambo makasa mimi ngamoko na quelque nombre ya makase bele nino na yego mona ke mutu moko boye azali ko tatula libumu pasi kayer tinga bite yaka atelema kawana na jade nanga gawite ko ta zwali kasawu kende tafuna yango meme kelika so za bololo me garde bololo wana pona na mona ke bana ken libo ba ventre kanga makiye on me zwa makasa tafuna mayo wana ya bololo mela yango ko bwaga te vraiment en tout cas verba 9h ya tongo wana na tubwaga mai. Alors, après côté ba 13h ayo la ah papa est-ce le cas yo okupita ngayo kombote yabite oyo ya koleka il faut que vanda natal sa ndeni ni kopesela likaswana bale mususu yo sinya ngopesa na mutu mususu
mutu wana ibi ko sala ngote monteke okoti na erreur. Merci papa. Lobaki comment nani? Papa Lani. Papa Lani na quartier nini? Quartier D. Quartier D. Merci papa. Bonjour papa. Bonjour. Ah, tout le monde ofandi wa comment nani pour faire na quartier nini? On a pas na mon frère comment na Koromunyanga. Koromunyanga. Merci papa. Les 31 août ezali journée internationale il y a médecine traditionnelle africaine. Alors, mutu na mse zabwe. Est-ce que médecine traditionnelle est traitée vraiment ba tu na ndenge ya bien? Écrit kana ngo bien. Traité kana par exemple no ozone se ba moraidi wana et pas na wana kisa mundele simba wana ngote. C'est que na beaucoup en tout cas ça va. Bonjour papa. Bonjour. Ah, comment on peut fandi wapi? Merci kombo ya ngai oyo famille ebinga kombo Calvin. Mais na niveau ya lingomba to paroisse disons scooter babenganga wa qualification ordonnée. Merci chef. Le 31 août ezali journée internationale il y a médecine traditionnelle africaine. Alors mutune zaboy, est-ce que médecine traditionnelle africaine est traitera vraiment na banzoto bato? Oui, et traitaka naba oyo basala ngona ndenga busolo bukoko et traitaka. Traitaka? Ouais. Sikoyo awa médecine traditionnelle comme kina ko bunga na ko sila. To sa neni pour to sauvegarder médecine na biso. OK. Depuis bukoko na biso to botama biso to ya kokuta ngoke bukoko et salaka déjà. Alors ce qui est comme kina na ko bunga puisque tozo koka ko garder eloko wana tali bukoko te. Tozo sala misala bisalela no. Tozo longola tozo pikola nyonso to lingindele to lingeli sal savoir que bukoko yango wana po tozo lona te mais toza makasi ya kotumba bazamba ya ko kata banzete tandis que tozo lona te donc yango ndio zobungisa bukoko na biso. Siko to sane poto batela yango. Pona ko batela yango na ekozala bien na biso. Toza na courage ya kolongola ya kotumba tolona kape puisque bukoko eza ekowuta na banzete na banyama tutu bukoko eza na biloko wana. Siko conseil nini opesa na bato basalaka batretaka bato na bukoko? OK, merci. Na bato batretaka o basungaka biso na tanke toza na pasi basala kisi pona biso ba continuer ba fournir toujours ba effort mayele o ezangi bazwa partout par là o ezaki ba doyer o baza déjà basala ngo puisque ba koka ko améliorer biloko ya bien et ça la biso bien. Merci. Bonjour papa. Bonjour. Okuti ofandi awa komo nani pe ofanda na quartier ni? Na komo na Gari ofandi na quartier 4 Adiabia. Merci papa Gari. 31 août ezali journée internationale de médecine traditionnelle africaine. Ya moto na seza est-ce que médecine traditionnelle et thérapie est-ce que ça la vraiment na nzoto ya bato? En tout cas wana tokoki koboya yango te esalaka vraiment na mwa baefefe tolandaka ya mike po biso nyonso banzoto ekilisaka biso mais moko ozangi mbongo oyo eza te koke na dispensaire po badispensaire alelo koma kobangisa biso soki oke kuna omona bakosenga yo mbongo oyo kutu oza incapable ya kobimisa na dispensaire mais na nzela ya bokoko okokende en tout cas na mwa mbongo ya mokie po okokozwa lobiko tozomonaka sikoyo médecine traditionnelle na biso komokende na kobunga conseil tosala ndenge nini po tosauvegarder tobatela médecine traditionnelle na biso? En tout cas, wana ezosengaka boyokani entre biso na biso toza mpe na susi toyeba ete bokoko na nzela ya bokoko toza mpe na ngolu ya kozwa batraitement ndenge esengeli mpe mpona kobika esengeli na baoyo bazosala mosala wana mpe bazala na boyokani na biso mpe toza libanda fe tondima yango mposo tozo ignore yango eseke ata obeli moyokeli na bokoko eza te okekomitika kaka na dispensaire. sikoyo conseil nini opesa bato basalaka yango bato batetaka? Moi conseil na kopesa bango basalaka mosala bango malamu ndenge esengeli po eza mosala oyo nzambe atia na nzela na biso bato mwindu na nzela ya bokoko eseke mpe bazala na boyokani mpo mosala ekende liboso babakisa mpe mayele oyo ezalaka te ata mosu maladi oyo na bokoko ekokisamaka te mais si mosala nyonso bozosala yango maintes fois mosala nyonso mpe mayele ebakisamaka na nsima ya kosalasala yango mpe so baza na boyokani bakoya kosala badécouvrir oyo eza ke ya kobikisa bamaladi mosusu mpe oyo mosusu ekokamaka te na nzela ya bokoko. Merci papa. Bonjour papa. Bonjour. Tokuti awa ofandi komono na ipo fandi na quartier ni? Bon, naza tujisima na kati ya paroisse Kimbangiste ya central awa kombo na ngai bato nyonso to bayebeli ngai na botama na kombo ya José mais ya bakombo kobenga ngai na kombo Dadi
na kati ya paroisse ya waranga za scout comme totem na ngai babengali na pengwe qualification eza obéissant. Merci papa. Le 31 août ezali journée internationale ya médecine traditionnelle africaine. Alors motu les aboy. Est-ce que médecine traditionnelle na nzoto abatu to traitement nango et ça là vraiment bien na nzoto abatu? Bon, ce qui tokende mona ndenge ya logique et salaka parce que ebele déjà babiki biki bakina ba hôpital te mais bakina bukoko. Donc bukoko vite ozana kati ya bukoko na biso vraiment esalaka nango soki okutana moto vuma ya malunga ndeko mona musala wana malade wana ekosila. Siko awa médecine traditionnelle ekomi kobunga ekomi kende na kosila tokosala nini po to sauvegarder médecine na biso? Bon, pona ngai nde na meki komona ke na buzoba to na mayele erreur nde eza na bai oyo bazala système ya kosala bamakala kokata banzete n'importe or que nzete tango ozokata fuluka olona so yo tango okati 4 nzete est-ce que bakisi combien obakisi eloko te ya kozomona ke bokoko na biso kosila parce que bakondo bagayo tozoluka nzete kengani nzete wana si bokata yango bolona yango te bokoko wana ezokokenda kosila mais tango tozoluka tobakisaka biloko wana tango olongoli na banzi bokoko ekosila jamais ya kozomona même biso exemple kito kuna bana niveau ya nkamba kuna papa Simon Kimbangu alobi reboisement eza unique pour la banzete kolona pe ko bokola donc ozolona bibwele parce que la bibwele pe bokoko eza na kala modai ko mona ke oli mutu bazo makila bazi mpuku bazi makila wana mpuku ba utiliser bazi mati to makasa ba chinois sugi ya Jova ba pakoli eza nyoso eza bokoko donc eloko wana eza vraiment nécessaire yango mona kabiso ne kaba tokenda kanitse na momo batu bazakuna bazolonga banzete donc bakendeke iniki pour kolonga banzete parce que banzete ya ngonde eza utile na makambo etanga minioso même na bamvula même na nini soki place izangi banzete zokata makata mavuma makamebele epusa yezongi saka biso sima. Merci. Siko conseil nini opesa pona bato basalaka ba pratikaka médecine traditionnelle? Bon, na bato ba pratikaka premièrement to kopesa bango encouragement mais esa condition ke ya mutu oyo ayebi yende mutu ameka kotambusa musala po yepesa mutu apeti mutu no so lukambe ko landa bukoko na biso mais soki okutani jana escroc ezaki alio mbongo eloko wana esalimite oyoka ba misusu o bandimela ba oyo bandimela koyoka omoni bolinga kaka bukoko sikoyo moye wana azwami maladi boye maladi zosila depo ni bukoko or ke bukoko eza nécessaire donc ba escroc batika ba je wana ya koscroquer batu na bukoko ba oyo bayebi vraiment na ko encourager bango ba continuer ko forcer musala ba sala ya bukoko fuma eza nécessaire. Merci Mick. Bonjour papa. Bonjour. Tomoni ofanya komo nani pe ofanya quartier ni? Comment boni na fan na quartier premier. Na quartier premier. Merci papa. Le 31 août ezali journée internationale médecine traditionnelle africaine. Alors motuna monsieur Zabwe, est-ce que médecine traditionnelle et ça la vraiment ba traitement nango ça la banzoto abatu mutation au péage guérison? Bon, ce que na kondima ya bakisi o bazopesa bukoko e osala mais ce que ozana ondima te moyen ça les ate et ça la grâce au muto zana kondima faut même oya neso ozana na ondima faut esala c'est ça là. Alors si ko lelo to komi komona médecine traditionnelle na biso komo kene na kobunga komo sila to kosala nini poto sauvegarder to batela ngo médecine na biso traditionnelle? Bon poto batela biso mo nanu bakoyo bukoko biso moko foto simba musala na biso tosalela yango mpona nini bato nyonso bakomi mpesa likambo nyonso bakei mosala yaki monele boye na boye yango wana bazobosana bakisi oyo ya biso moko. Sikoyo conseil nini opesa mpona bato batretaka bato na kibokoko to na médecine traditionnelle? Bon conseil moko na opesa ba oyo basala na bukoko fo bazala mwa mayele mpo eyeba na quantité te ke neti dose toyebi yango mpenza te yango wana epesaka biso ka mwa nini mais bango fo bayeba dose oyo nazopesa pa mutentel na age ya mwana oyo fo bapesaka badose eza par age fo bayebaka badose wana bake baolekisa mpenza bademi vert ya bakisi oyo bakomisi vert ezalaka fo. Merci papa. Bonjour papa. Bonjour. Tokuti o a hotelemi. Comment nani pe ofanya na quartier ni? Bon ngai na fanya na quartier premier. Kombo na ngai eza Yannick Kana. Le 31 août ezali
journée internationale de médecine traditionnelle africaine. Alors, moi, tout le monde est-ce que traitement de médecine traditionnelle et ça, là, vraiment, dans le tabac? Bon, oui, ça, là, vraiment, dans le tabac. Et ça, là, lorsque ceux qui ont coûté un amour, oh, ayebi ko salisa bon ayebi tukuru banzete bena bien be salisa ka batu e salisa e simbaka mais sikoyo lelo to komo remarquer métier traditionnel komo kende na kobunga to sala ndenge nini poto batela yango bon en tout cas ko batela po wana to ko benga richesse eza makoko mutu batikeli biso yango loko anga place la telemi to izala to mona to zala ba mapela to zala ba markuja to zala baritabe bapaipa eza mais le problème c'est que eza faut que l'on a nzete oyo yebigeno ebikisaka en plus totika kobebisa banzete oyo eza faut pe ezo satisfaire na bukoko kozanga kutumba bazamba kokata banzete le conseil mba eza wana to batela nde babiloko oyo bapesa biso pa ya nzambe na biso yango zo mona pa na biso wana lipango na biso ba markuja babiloko nyusu ya bukoko eza awa donc conseil yango wana na opesa siko pona bato basala ko batretaka na kibokoko conseil nini opesa bango conseil na opesa na bato o batretaka bokoko na sepelaki mingi tango papa na biso vie vumi mutu nyonso ayebi vie vumi basite viral andofa na ime asalisaki mingi na bokoko sida bambasu nyonso asilisaki yango mpona nini alandelaki mosala bakoko bapesaki ye image oyo azalaki nango dede eza na bakisi mosusu ya bokoko ava esala bato mosusu ozobelisa biso bakisi mpo nini bokoko etindi te osenga motu mbongo yo osalisi motu ozosenga bambongo ebele eza na bakisi mosusu ozosengaki na osalisa motu ofele pesa edose oyo eza normal parce que na bokoko na biso eza na bakisi mosusu esalima machine eza te do par imagination do fo koyeba quantité oyo opesa motu amela mpo abika do conseil ezalaka ke bato oyo bazosala bokoko bondimelaki bokoko na biso bokontinue kosunga mutu nyonso oyo azosufrire maladi oyo esengi na bakisi na biso fo abikisama donc to sauver population na biso. Merci papa. Bonjour papa. Bonjour. Tokuti ofandi komona ipo fana quartier ni. Gai kombola gai Kebo. Wakabana kiyabu Kebo. Nafandi na Veligola. Quartier premier numéro 9. Merci papa. Le 31 août, c'est la journée internationale de médecine traditionnelle africaine. Alors, pour tout le monde, est-ce que médecine traditionnelle, traitement nango, et ça là vraiment dans nos autres bateaux, vraiment mutation en pays à guérison. Bon, et ça là pour le traitement du traitement traitement boudele produit wana on va produire ba salaka et vous t'avez quand ba jeter. Donc c'est pour cela pour être négligé le traitement de la tradition la biso exacte pour bakisi ndio de la salle la kayuta na batsete moi être négligé bukoko exacte. Merci papa. Sikoyo traitement lelo médecine traditionnelle comment kene na kosila to na kobunga na mboka na biso nini tokosala poto batela yango. Bon eloko ezawana biso boko toujours négliger beaucoup na biso. Alors la négligence wana il faut tout ça la makasi pour négligence wana ezala lisute bokoko na biso continue ezala continue. Sikoyo conseil nini opesa na ba traitant to ba soignant o ba sala na kibokoko comme conseil na pesa ka ba conseil talike babi pesa babongisa na ndenge ekoki po ata kutoke na hôpital ezalaka nango mpe basaliso malgré eza traitement kubudele basaliso balemali yo me ntango oke na bokoko mpe bareusir donc il faut topesa bango koencourage bango kaka ke basala mosala na bango na ndenge esengeli bacontinue kaka mosala. Merci papa. Voilà, bato ba mama bo sepeli lisusu epesi esengo bato bosu balobi o biso de l'église na biso baloba telo na banzete abiso balobi nga kutu na bika na medicine abiso balobi o me bino pe bozo senga confiuma pe fallait pas bosser en confiuma amisusu balobi o medicine kutu mom nani ya ndeko na biso balobi ye sali sa reso meleka biloko banzete zo tsana ngoi donc en conclusion c'est bon ça la bana mais bon c'est pas mino nango mais
kaka moi complexe moko botie na kati wana epesi moi parce que boyoki les uns et les autres ndenge balobi nga mpe nayoki nanga bango bino mpe mutu bozolanda boyoki ndenge bapesi biso baconseil biso osala mama nzete oui wana batele owidipifikimvoalanga litokona tudi oui bino wala batate bamamalu widi nkangu ufovele beno lufovele usikidisi utasala kuna mpeki salu kimedisi yakutu amona ya mbuti kasi luveli bimalongi tulambe tasikidisa mama tamona mbe luvunu yepeta yambula loma mfiuma vimbi kuna mfiuma loma kama mfiuma bon timi ala vudi wazenga mona mono nsumbu mfiuma mfati loma mfiuma ntimi ala melo zengele sani seno yo ya kuluvi nti tuwa kinsoso kwe koteru kingondi ukukwiti ntimi kala yetu kwa melo zengele alifikika mfiuma futa geni mfiuma Jawande bolenga kirisa walunga outi ko mona na batu uyo muto poser ba question wala ba est un montage est un montage quand on a plateau uyo muto tu ba yo ka pe voir ba mona bena bonsoir pour ça déjà beaucoup presque 22h bonsoir docteur bonne santé santé mal je crois musalam neno salut tambuli ki pese mobimba d'abord impression nini omoni na bandeko par rapport à ba question posée. Merci. Ngai Christian Walunga ngam sur le terrain. Oui. Auti kotambola. Na tamboli vraiment na 4 quartiers ya Kimpese. En tout cas, impression est bien. Ba tout vraiment balandaka métier traditionnel parce que na tuni ba question en dehors ba question musu ba tumusu to solo na bon en dehors caméra. Et ba tumusu ba boyi koleka na caméra mais ba lobby o azaki nango et pas na ngai. Donc en tout cas vraiment impression est malamu. Et puis ba conseil ba lobby belé na oyo etali métier traditionnel. À part ça, nayoki susu batone ba pesi ba conseil. Mais ndenge au tembo au moni bango. Ba considérer yango pe. Impression pesa bien. Est-ce que ezaki nango te que poka ba moni caméra pe ba lobika bien ou bien na soup na CCCP. Ralo makona za blomo lo yenge. Bon, en tout cas, la population ils ont vraiment réalité parce que nena utoluba na batu mususu ba oluba andeo ya caméra aboyi ne ko leka e ba mususu ba lingine ko leka na TVT mais almandi ko pesa ba témoignage na ba témoignage ba te belé eza batu mususu on a moni pe une soixantaine de témoignages to zuka soki 30 oui na zui ba témoignage andeo ya caméra ya batu mususu apesi témoignage ngandi na zamu na zaki paralysé mais na zaki guéri na ba médecine traditionnelle alors eza vraiment réalité on a yo médecine traditionnelle pe yo pe sa vie na mona bon, c'est l'isaka. Lui, c'est le petit. Métier traditionnel et ça l'isaka. Parce que dans les temps avant la médecine moderne, oyeya, on a biso, on a traité vraiment na kibokoko. Oh, le tobe na kibokoko, y a une médecine traditionnelle. Nga moko na zabu papa na ngaza azaki ko sala babilo, asala babilo kono. Oui. Papa n'a pas la biloko wana. Papa n'a pas donc côté métier traditionnel nga za ba témoignage belé donc et ça lisaka. Nini photo c'est la photo sauvegarder. La même question posée par la banque pe na poser. Nini photo la photo sauvegarder. Pour nous sauvegarder d'abord métier na biso moto lingango non d'abord. Et loko soto lingango témoin to sauvegarder ngo ezalati. Soki to lingi yango eza eloko na biso eza héritage o nzambe apesa pa ba koko na biso ba koko na so bazo kotikela biso yango. D'abord médecine na biso et l'eau que ça la biso tous à la traiter et ça va nzete à base de la plante ici ça makasa nyon ces nzete alors ce qui tous qu'on négliger nzete tu vas qui tous qui na péri or mais les mêmes qui sont mondial à ça ça on va partir nzete alors biso à les spirituels tu peux voir mondial que ça va bien les spiritualités biso ce qui démo non qui démo ça quand tu mondial à ça la nzete à traiter à nzete oui bah qui sont mais la va comprimer va ça on va la nzete. Alors biso totika nanu totika na comportement ko kata banzete oui tozo kata banzete pour tout ça la makala oui mbonga pressé mais lobi moi na ozala na malaria moi na ozala na besoin ya moi na obela kibeka kitutu oluka banzete alors totika na kata tant tozo kata banzete alingo kata nzete tala banzete o ekufi na moni ke ekufi okati mais oloni o remplacer reboisement ce qui te tenir compte ne loko wana et puis to valoriser médecine na biso en tout cas to sauvegarder yango. Merci beaucoup ndeko Christian Walunga ma batumi bale mboti poto za susu musala nzambe ya yoga kipe yoga médecine traditionnelle bandima ngona OMS même pression na nini to yambe kala mingi te ma batumi bale mboti merci tuka bana na biso mais na so ko bossa na te papa dangena ko intervenir taka na plateau donc mamo belé ko lekale merci pona bambote na saluer baninga nyonso bandeko na nyonso ya presse particulier na Sara TV en général presse nyonso ya Kimpese
Ouais, na saluer bandeko nyonso bazanga ngai na camp vedette tikanga na Pandaka, sans oublier na saluer madame Lydie Lakwe na Subikawa. La polémique, hein? Madame Lydie Lakwe, la polémique. Donc, à la minute je crois que ceux qui placent son nom de Christian en entendant peut-être le pasteur, tous sont impressionnés. Pour les autres fêtes, le 31 au Gaga, les marambos pesa missionné ko pesa melaka. Les années le 31. Est-ce que vous allez voir? Oui, tout ça. On a fait ça wana, na bande ko fait ça pena tous les 31 wana. Tu banyango le 31 le 1er septembre on est goyina madela. L'État qui est africain, tu vas pour célébrer journée internationale il y a métier traditionnel africaine. L'État africain na zamundele. Merci beaucoup. Poko malamu. Voilà maintenant ba maman de ko kisa ya tiki biso na zamba kama mozo kende bien. Je crois que ça penza te poto zope basala nzambe bazaki kolala tango ba yoka kiete médecine traditionnelle endimama na OMS ba prière balunia kusu ba mazama nzambu ba méditation. Alors tout ça fait ba impression c'est dire représentant ya ba pasteur nyonso kimpese to yamba ba pasteur Pétion ayibisa biso tango yoka kisango wana ke médecine so bandima yango na OMS ya mona jango ndenge nini c'est pele ki ba mona yango kanda o sala ki est bien mais sala ki est bien te tout le représentant donc na habite ka comme considère bino mais na émission lelo yende ndimiko ya ko répondre invitation na biso tout ça bien impression ba pasteur et ce moment na yango ndeni ki musala bozo ko sala ba ndimi na bino bozo ndima bino mais monde entier pe endini bino lisusu tala esengo ya modele o le 31 faut ensemble la pena nzambe na mukolo oyo tuzwa penza liberté internationale. Tous en moins un loco moutier, bongo, tous ont participé. Voilà, ma secrétaire à Saraki, je vois déjà chaque lundi à 21h. Nana émission partout pour tous. Quelle émission pour eux? Chaque jeudi, à 15h10, Nana émission partout pour tous. Tout le monde a la santé malade. Téléphone ouvert, tout le monde est là. Émission de Royo Kayama Moussina. Le naturopathe, docteur de la santé. On a besoin de la santé malade. Surtout on a fait la leçon. Je crois que bana régi kuna tozwa musala nzambe pona ngai na bino toyoka suma kambo ba impression ba pasteur mona ya ndeni nini ntango na fongola ike traumatique les appels science mobimba tuza médecine mobimba oyo bandima na OMS makabozo ko salaka moto nzambe délivrance mazamaluni ya kusu méditation mais tout ça ini vraiment na OMS aspect kotala yo bande ko pe ba yoka pe na ngana bien que déjà représentant ba pasteur pe s'appelle bomona ki mama ndé nini kota na yo kota pesa mote bonjour pasteur bonjour et le qu'on a yango photo tala ka po pesa biso pe na makambo bien ko tala pe ko na bande monde wana bazo mona yo na ndako yo bozo mona bango c'est bon je crois le 31 août ça journée internationale de médecine traditionnelle tout le monde makambo ebele mais yo par rapport à makambo to loba na journée internationale nini penza oritinaki na automobile en tout cas na retenaki penza likamoka motuya oya koyoka ke médecine traditionnelle vraiment endimami na ome pe bamindele bandimi yango vraiment nasepelaki mingi pe toza na esengo puisque so totali so toza bapasteur respectuel alors na poko na biso pe bangunza na biso balobaka yango neta tosimiliki mbango towonda balobaka ke osomundi plus tard akoma nde bamindele puisque soki totali c'est l'esprit pour bokoko ce qui esprit ezati vraiment moyen te vandaka te ata bango basala kwa baavion banini wana mais là ndenge olukaki bandima bino yo nini opesengo nini ozalaki nango ki makambo yango bosalaka monde mobimba mpe endimi science wana endimi mpe médecine wana mosala bozo kosala biza makasi bandimi bino ekesengo nini omanifeste o esengo yo komanifeste pasteur Nsimba Sebko, pasteur Mansita, pasteur Dode, pasteur Ntanda Kimbangiste, azolanda yo. Pasteur Beri azolanda yo. Esengo nini yo manifestation kini oh musala zoko sala, zoko kuteza musala moko yebani. Yo esengo nini ozala kina. En tout cas na kini esengo mingi parce que eloko kutia mutu ko te fali biso ba pasteur to fuyango.
totango na prière pe po eloko yebani partout po liboso tokomona ke bakoyeba ke bokoko eza neti kindoki ya buluti oniandimi ondeni soki eza kindoki oneni kondimango te alors esengeli biso bapaster il faut totia bango mpena na baprière bakoko ekeli liboso paster mansita kosambela mais tosalaki na minkelo wana me paster mansita azalaki na méditation ezalaki mpe médecine ezalaki bien mais nini faut tosala po togarde médecine traditionnelle ebunga te à part baprière nini so faut tosala à part baprière eloko tosala tout d'abord tozala eloko moko oui so tozala eloko moko après mpe tala po ebunga te po mingi mpe banzete ozomona ozokatakata orike kokata banzete tozobungisa plus nzete ozokata po afe kosalisa mwana aza pena agapse maladi wana ozomona po sikoyo po bango moko mpe na bamedecin oyo ya nani po ntango kala bamedecin mindele bazalaka bazali kotinda omoni amonike na chance na ye maye te abi kokei nani koluka bokoko ozomona ezokosimba mpe yango wana vraiment toza na esengo mingi eloko ngo ekende liboso. Merci beaucoup pasteur Petit, on a rappelé sous bandeko pasteur Petit aza pasteur de district ecclésiastique ya Ekis ye aza ngunza wana zo pesa pena makambo do mamuziki ende bien yenda lobi na kompa ba pasteur je crois pe basala nzambe dimanche ngai na okende sambela na efesa komaki na ba église belé répondre te que so sambela kuna so efesa ne muta répondre tokozala dimanche mais bino bo répondre te ça peut bien peut-être emploi du temps ba programme sous mais dimanche bo sambela pena prière en munene pour la médecine traditionnelle et kende liboso batu bazongisa sous confiance na médecine wana je crois pasteur batumi balé to misatu mboti po yo poza na sima ya caméra kuna oyo kana benga pe ngunza na ngenda pesa makambo to suka pe pa na ye pesa nanu batumi balé ta misatu mboti. Merci beaucoup. Ya liboso na pesa mboti na yo mo pe na madame na yo après abi balé na pesa sous mwasi na moko sous mboti na ye mantino ka ye mboti na ye après pesa sous net no connaître papa de carte na mbambi papa na ba ko mambanga mboti na bango après na bosse était honorable na biso do matumona swele do na pesa mboti ni na bonus ba do ba donc honorable nyonso oya province na biso na pesa mbote ya basi pe ya mibali mbote na bango nyonso. Merci beaucoup pasteur Pétillon asima caméra mona nguza dangenda ya noki matin. Merci beaucoup. Voilà batata ba mama bo sepeli lisusu makambo ndenge nazo pesela yango epesi bino bien bongo nde tokenda kaka makambo toni kambo yo moko pesa yango valeur te ewengi faut mettre pena nsete ni mambo ezokendele médecine traditionnelle eloko osala blague te pesa pena makambo ezo pena valeur nde ezalaka bongo. Merci beaucoup batata bamama tokosukisa na biso awa mpona koyoka liloba ya ngunza mpona ni bato mwindu ata totangi kasi mambo esimbaka bato toza maplome ya gaya eloko nini ezozanga biso ntango mpe nsuma osala ne makambo ezosala mwa epele mwa liboso oyo totelemelaka ye liso sikoyo bopesa nanu bana ngenda aclotire makambo ngai na koya kaka na koti na makemba otwa awa bana mike baye bapensionnaire Fedi Lowa pesa biso papa dangi attendre le maître ils allaient faire on a quand même une villa il faut nous les envoyer il faut que tu vas kamata baini wana mokolo mosito kuzaba ngoba kutenda wapi mtu mwingi kutenda wapi. Merci beaucoup batata wa maman je crois tout au loin monsieur Boyoki Nyonso le 1er septembre na turopata inosambela na ifesa pour célébrer journée internationale la médecine traditionnelle africaine. Donc yo pe ndeko koya no le fesa wana o se pelo ensemble na turopata l'église na bino pe ko boso na te rappeler pasteur ba prière bomé ma médecine traditionnelle na ba prière ko ken liboso nzamba bimisa bata mayele so se belé ko makambo
komi ko déborder biso rappelez so bato basalaka bokoko boyeba ke tozwi baarrêté mikanda nyonso toza nango tokomi na conseil national de l'ordre des tradis praticiens. C'est-à-dire faut tomamozobongisama déjà mise en place déjà esili na matadi ya président professionnel et na baterritoire lingo bongisaka déjà bamikanda na yo bongisaka bafiliation na yo azalaka kosafilie na ONG oto na église même bino bapasteur bosalaka badélivrance bambikududu bosalaka bakambo oyo ya minene bosalaka wana il faut kosafilie na conseil poke bayeba yo en cas de problème badéfendre yo bataxe mosusu mpe bazosenga bino zango ya pamba elongwa po badéfendre bino mpe ndenge moto akomanke yo respect afingi yo mpo osalaka banzete opesi makambo na conseil porter plainte contre mutu wana makambo ekende bien donc po tozala na équilibre kobanga te kozala te ko parce que bamédecin bazala conseil ozala yo de médecin eza ndenge moko na tableau ya ordre donc mutu akoki kozala na se ya likolo ya se te toza au même niveau avec le médecin toza na tableau ordre ezosalema nzema moza bien na baza na barete nyonso balina kobongisa bamikanda na yo doke makambo tozokende na province tobongisa nyonso na ministre ntango tokozonga tokenda makambo na territoire na ndenge makambo kokenda basecteur voilà mpe nde tokosukisa na pokwa lelo voilà batate bamama miso babeto vavakanisusuraka nzikulu rappele tuwidi ngunza da ngenda bukatele tuwidi bilaka sikilisi ngunza da ngenda tuwidi ko tirakomona commentaire za zinga kanzi mfutu kidage mbasi kelo mingu emono nsumbu singena sambila wefesa mnamda kuna sa célébrer fête ya yayi ya le 31 août mnamja mambo matatu mama minti ngebe muene kile kuzo ko festa so sambla ome kotoko mu église so sambla so ya mama luto ko kazi discours atango lutumani sivana bebe mabundu meno mawozo manzambi lusambila na mnanzambi kavana bafangangu c'est traditionnel yenda kuntwa voilà mais ngapele dako nge usala mukisinti wena pasteur wena ngunza wena mama mbikudi wena mama nyakisi kubika ja mungtana ndiko mya wonzo no kadi conseil bakame katulisa kana no dia kakuba conseil bakame conseil ki maya mfunu gena ki fone le bani kitugla ba merese mazo on va appeler conseil bedra katula ki conseil ye ba foka ba conseil ben odi ambu di kubwidi di conseil c'est intervenir mundu akusakana na wiza kwa conseil balani la mundu donc voilà un peu mama kuni mo équilibre kudio mikana ya wonzo no kutulika la conseil professionnel kuna matadi yamuna mudi msumu kuna yakele bwabu sizikuru muka muzi territoire et muzi secteur mamu sima kwenda kwani bien yabako no mona wo ulanga nene mungu kala ya untu bakile lo sadu la lwingi la saka lunga kile kamera kuna réalisation ya régie finale ya Mike ya Mpange Tudilowa ye régie finale ya Pange Tombe Mike Tubana ye coordination ya Mpange Jean Paul Jangana bali ni kule je crois sobo sepeli mingi derrière kamera za kile suria ndiko na biso kisa walunga imba derrière kamera yeto ngatabusa kamera na site pa ina bino derrière la régie finale ezalaki lisungi ya ndeko na biso lilowa pe régie ya réalisation ya Mike Tubanza coordination Jean Paul Jangana Christian couleur de je suis couleur hein et monsieur c'est couleur même pas la couleur ngai asuki awa ba